Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo ya kopesa bino bansango mikolo nyonso boyi malamba ndeko balandi bansango na mukuse yango yo 13e conférence des gouverneurs et bongisamaki kobanda le 3 kino le 7 mars et commis kobanda le 24 et kino le 28 mars 2026 ezali koya na ville ya Bandundu na etuka ya Kwilu. Vice-premier ministre intérieur ayebi na ko informer ba président ba assemblée provinciale que ba gouverneur Uta ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu, commissaire européenne chargée ya gestion ya ba crise humanitaire Adja Labib atali tableau sombre ya situation humanitaire na eteni oyo ya etuka ya Nord Kivu. Ministre délégué Eliezer Ntambwe ayebi na kotinda 600 ex-combattants mobondo na kanya makase sepo na formation na bango na service national bilenge oyo bamataki mpepo jeudi pour na ko rejoindre Mbujimai sima ko contrôler Kinshasa école RDC Afrique après mokili toyaka liboso na bino pour na otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko bya masolo nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Congo démocratique mbote bipa biso bozwami pe matondo lolenge bozali kokoba kolanda bansango na Kin Live édition ya lelo ekofungwama na bilili oyo. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki champion olympique Tony Yoka na ndako na ye ya mosala ya cité ya Union africaine jeudi déterminé ya kobunda na match revanche na Martin Bakole. Tony Yoka asepeli na disponibilité ya équipe ya champion Bakole. Na Kinshasa utamwa mikolo champion olympique 2016 ya boxe Tony Yoka ayambamaki na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na pokwa ya jeudi na cité ya Union africaine. Libanda ya ba projet sportif ya malamu pona encadrement pe formation ya bilenge ya Congo oyo aye na yango na mboka. Champion olympique ayebaki na ko présenter na mokonzi ya mboka médaille olympique titre oyo alongaki le 21 août 2016 na Rio na mboka Brésil na catégorie super lourd plus 91 kg. Tony Yoka abetaki pesete ete mobembo na ye na Kinshasa ezeli na cadre ya mabongisami ya komba monene oyo asengeli kobundana Martin Bakole, boxeur monene ya mokili. Très satisfait parce que l'équipe de Bakole a confirmé qu'ils étaient d'accord il y a déjà 2 jours. Excellence le ministre Didier Boudimou nous a donné son accord lui aussi avec le ministère des Sports. Et puis je pense que le président de la République est très impatient lui aussi, je pense comme tous les Congolais, de voir ce combat se réaliser. La date précise, non pas encore, mais ce sera plutôt vers septembre-octobre. On est en train de voir les différentes modalités parce que c'est vrai qu'il y a plusieurs échéances, dont la qualification à la Coupe du Monde en elle-même. Je pense qu'il y a un grand tournoi de judo et on se disait aussi pourquoi pas le mettre le même jour que le grand combat d'Ali Foreman, pourquoi pas le 30 octobre. Vous savez, ça fait 52 ans ce combat et je pense que le Congo a besoin de renouveau. Le Congo a besoin de renouveau, il a besoin d'un nouveau combat du siècle. Il y avait le siècle dernier et maintenant il y a ce siècle-là où, à la différence du dernier combat, où c'était 2 Américains, là ce sera 2 Congolais qui boxeront au Congo avec une portée internationale. Cette revanche et que vraiment je suis très satisfait que ça se fasse ici. Il n'y avait pas moyen que ça se fasse dans un autre pays ou dans une autre ville. Je pense que le Congo mérite d'avoir un grand combat de deux grands champions en poids lourd. Et voilà, je sais qu'il va se préparer très, très durement. Moi aussi, et je serai prêt pour ce combat. Non, Mbakole, il sait déjà, Ebina déjà. Naobeta, il sait déjà. Pene ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, Tony Yoka, atambusamaki na ministre ya sport Didier Boudimbu. Tolobi, Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli 13e conférence de gouverneurs oyo ebongisamaki kobanda le 3 kino le 7 et Poussani kobanda le 24 kino le 28 mars
2026 na ville ya Bandundu na etuka ya Kwilu. Vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Jacquemin Chabani Luko nde ayebi na ko informer ba président ya ba assemblée provinciale na ba gouverneur de province kolanisama na changement ya date. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Wuta ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu, commissaire européenne chargée ya la crise humanitaire Adja Labib atalisi tableau sombre ya situation humanitaire na eteni oyo ya etuka ya Nord Kivu toyokai. Commissaire à la gestion de crise et à l'aide humanitaire avec un mandat humanitaire. J'ai été effectivement mandaté par les ministres des Affaires étrangères des 27 pour me rendre dans la région des Grands Lacs et établir un rapport ensuite concernant la situation humanitaire qui s'est aggravée dans cette région ces derniers mois. Je me suis rendu tout d'abord à Kinshasa, ensuite à Bujumbura, puis à Kigali et maintenant à Goma avec le même message, un plaidoyer en faveur du respect du droit international humanitaire. La situation est catastrophique. Nous devenons le premier acteur global humanitaire au monde, particulièrement ici, dans la région des Grands Lacs. Mais il faut nous aider à faire notre travail. Et nous avons de plus en plus des violations flagrantes du droit international humanitaire. Nos travailleurs risquent leur vie en voulant sauver celle des autres. Et donc, j'ai fait part de toutes sortes de tracasseries, de problèmes. Et je me fais le relais ici des ONG internationales, des agences des Nations Unies qui travaillent difficilement ici et dans les camps de réfugiés de la région pour alléger les souffrances. Je me suis moi-même rendue dans les camps de transit, j'ai moi-même recueilli les témoignages. Je suis aussi commissaire à l'égalité et les premières victimes de cette guerre, ce sont avant tout des femmes. Ministre délégué Eliezer Ntambwe-Mposhi alongi kotinda 600 ex-combattants Mobondo na Kanyamaka CC pour na kolanda formation na service national bilenge oyo bamataki mpepo jeudi 19 février 2026 pour na kokita na Mbujimayi pe batalisi esengo na bango ya kosala pour na intérêt ya ekolo. Mbuma musala makasi ministre délégué Eliezer Ntambwe azali kosala pona bozongi ya kimia oyo koumela na Grand Bandundu ezali komonana sima ya kosangisa ba démobiliser Mobondo na domaine ya Ntsele pona ba test médicaux pe ya aptitude physique ba ex-combattant Mobondo batika Kinshasa jeudi 19 février 2026 pona kokende Mbujimayi na etuka ya Kasai Oriental na ntina ya kokoma na Kanyamaka CC. Na bokambami ya ministre délégué na défense Eliezer Ntambwe-Mposhi oyo mokonzi ya mboka apesaki etinda ya ko désarmer pe ko démobiliser ba milicien Mobondo na ntina bozongi ya kimia na Grand Bandundu oyo tungisamaki bambula mine na bitumba ya bateke pe bayaka ba démobiliser oyo bazalaki na tongo makasi na aéroport international ya Njili wapi bampepo ebele ebongisamaki pona komema bango kasi yambo ya kopumbwa ba volontaire basalaki animation pona kotalisa posa na bango ya kosalela mboka Congo démocratique oyo etungisami na bitumba ya Rwanda na AFC M23 ngonga moke yambo ya kozwa esika na Boeing 737 pona kokende Mbujimayi moko na moko azwaki bilei engebene ndingisa ya ministre Eliezer Ntambwe oyo azali kolandela processus na bokebi kouta territoire ya Kwamount na etuka ya Maindombe pe ba territoire ya Kwango na Popoka Baka na etuka ya Kwango na commune ya Maluku na Ingumba mokonzi Kinshasa bilenge basi pe mibali oyo basepeli kokota na molongo ya Mampinga pona kobundela mboka la sepeli na kota na gouvernement na bundela mboka la ngai on a d'accord ya bundela mabele na pona benga na mongona o azobundisa mboka na biso. Merci beaucoup à son excellence Félix Tshisekedi, merci na o ya sali pona biso formation na ke pona bundela mboka baya tosanga to bundela mboka na biso po mungu ya longa biso te pesika merci na bango nde basaki nga na kota na violelo na kilo de 2022 Mobondo baniti lelo
concentré mobondo tina suka tokundi akobunda ti mokonzi mboka asengi mpe todepose manduki nde tokesi kokobundela mabele pena na sokoto na nzoto. Sima ya 1 heure de vol ba avion ememaki ba volontaire ekitaki na 9h20 pe 9h30 na aéroport ya Bipemba na Mbujimai pour la rotation ya liboso pe na 14h10 pe 14h30 pour la rotation ya mibale. Na bokiti na bango ba volontaire oyo bazwamaki mbala moko en charge na service national oyo esangisaki bango esika moko. Ba futur bâtisseur bazwaki bilamba ya service national oyo etalisi bobandi solo ya formation. Sima ya animation, colonel diplômé d'état-major Bachonga, commandant ya centre ya Kanyamaka CC, a rappelé ki respect pe discipline. Officier supérieur oyo apesi longoni na ba effort ya ministre délégué Eliezer Ntambwe oyo pona ye azali kosalela mboka musala makasi. Na koloba makambo ebele te Nzambe abatela ye abakisele mikolo a rendre service munene na mboka parce que bano ba mobondo baza ko na bango. Na vive nini na plateau de Bateke. J'ai vu ba conflit qui entre Bateke na ba Bandundu, ba conflit moko eza na tina te. Bana Congo baza bomona bango na bango. Mais c'est ridicule. Donc il faut aider les jeunes à émerger. À 15 ans mabe zong 5 ans malam. O bazo kamata banduki bazo bango na bango. Bato ba oseka biso. Wana bango kopesa na mpoasa ba démobiliser na kombo ya ministre délégué na service national. Conseiller chargé d'études Joseph Yani Bokumo atelisaki était batiki 600 jeunes oyo na maboko ya malamu. Ndenge boyebi tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi na susi na ye ya kotia kimia na etuka mobimba ya ekolo apesaki mission ya pacification na ndeko Eliezer Wazali ministre délégué pe ministre et ancien combattant apesaki ye mission ya koyeba kosilisa oyo tobengi phénomène mobondo. Et je pense que Nabi Tando Ike Bomonaki, monsieur le ministre délégué à Kendaki Nazamba kino kozwa bande konabiso tobenga ki autrement ba mobondo pour na koyeba ko réorienter bango autrement. Lelo tozali koloba que phénomène mobondo ezali kosila pe bakobenga malisu ba mobondo te bakobenga ba bâtisseur ya mboka. Ndenge ozali komona peme na ngai tozali na ba ndeko ya garde républicaine otosaki na bango mosala na zamba kobimisa bana pe tozali na bandeko ya service national oyo bayambi bana. Na koloba na bango boye, je crois que biike bazali na mituna bazali koloba que biso toponaki mosala ya soda, mais bazali ko kamwa que baye ko tika ba na service national. O toli ko yebisa bango ezali nzela oyo bazali kolanda. Pona kozala soda ya piko, kozala soda ya solo esengeli bala kisao ndenge nini okotambola bo soldat. Na kosenga bango basala na kimia baye ba que baye mosala oyo bango baponaki. Sima ya cérémonie ya ngonga mokuse oyo, équipe ya ministère eutaki Kinshasa etika Kimbujimai kaka jeudi pendant kozonga na capitale ekolo Congo démocratique. Tolobi Tiboko Yoka. Totikala na bansango ya ministre délégué na défense nationale na ville ya Kolwezi Eliezer Ntambwe Mposhi ayebaki na ko visiter ba site ebele ya ba anciens combattants na oyo ezali spolié pe ayebi na kotalisa détermination ya gouvernement ya kozongisela baye babundela lokumu ya mboka na se ya bendele ba bien na bango. Sima ya ville ya Lubumbashi, ministre délégué na défense en charge ya ba anciens combattants akomaki mardi na ville ya Kolwezi engumba mokonzi etuka lwalaba bojalisami na ye na eteni oyekolo ezali kolandisama na etinda ya identification, récupération, valorisation pe sécurisation ya patrimoine ya ba anciens combattants. Na bokomi na ye na aéroport international ya Kolwezi, ministre Eliezer Ntambwe azwaki mbala moko nzela ya gouvernorat wapi ayambamaki na gouverneur Fifi Masuka. Bakonzi nyonso mibale balobelaki gestion ya patrimoine ya ba anciens combattants na etuka oyo. Sont venus, c'est pour exécuter la décision du Conseil de ministres qui consiste à identifier, à récupérer, à valoriser et à sécuriser les biens des anciens combattants. Et ici, au gouvernorat, nous sommes venus en tant que politique. Tout homme d'État, quand il arrive dans un milieu, il cherche l'autorité de la place pour présenter les civilités, pour que l'autorité soit au courant de sa présence. Ainsi que nous sommes venus présenter les civilités
à son Excellence, Madame la gouverneure de province, et lui signifier le pourquoi de notre présence dans sa province. Sima, ministre délégué Eliezer Ntambwe Mposhi, pe délégation na ye, bakendaki na cimetière ya ba anciens combattants ezwami na commune ya Manika. Na oisika, ministre apesaki ba hommage à lokumu na bilombe babundaki ba guerre mondiale nyonso mibale. Esika kitoko etongama pona kokanisa ba basalela mboka na se ya drapeau. Ba monument etongama pona kobosa na bango lisusu te. Kozanga kopema patron ya ba ancien combattant na ekolo Congo démocratique akendaki koyeba likambo ya ndako ya ba ancien combattant oyo ezali loué na ministère provincial ya mine yambo akende na commune ya Dilala wapi parcelle mosusu ya ba ancien combattant ezali occupé uta bambula ebele na mwasi moko. Ministre délégué Eliezer Ntambwe asengaki yeba preuve na ngonga mokuse ndenge azwela lopango yango na division urbaine ya ba ancien combattant. Nde ministre délégué Eliezer Ntambwe asukisaki séjour na ye na ville ya Kolwezi yambo azonga Lubumbashi. Tolobi Tiboko Yoka. Ba maire de ville, ba bourgmestre pe ba administrateur ya ba territoire na etuka ya Okatanga, ba bengami ya ko identifier ba habitants na bango. Message ya vice-premier ministre ya intérieur et sili kozala transmis na bango na gouverneur intérimaire ya etuka ya Okatanga Martin Kazembe. Gouverneur intérimaire ya Okatanga Martin Kazembe asangisaki ba maire, ba bourgmestre pe ba administrateur ya territoire pona koyebisa moko na moko ya kobanda identification ya ba habitant na entité na ye ezala moto akoti sika to pe mopaya bakisami ba responsable oyo bazali na mokumba ya koyeba nani akoti na juridiction na ye. Ezali ndingisa ya vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Jacques Chabani kolandisama na situation sécuritaire na etuka ya Okatanga. C'est focalisé beaucoup sur l'identification des résidents. Pour le moment, avec la situation qu'on est en train de traverser, la situation que traverse notre pays, nous sommes censés de savoir qui est qui. Donc le chef de quartier, chez nous les chefs de village, les bourgmestres, les administrateurs du territoire, les maires. Donc nous sommes censés de savoir qui est qui et qui habite où. Donc le gouverneur a martelé sur ça conformément au message du VPM qui demande que nous devons nous connaître. Nous devons savoir les personnes avec qui nous vivons. Ils viennent d'où, ils viennent de quelle province, ils viennent de quelle région, tout ça, tout ça. Savoir avec qui nous vivons ensemble, c'est très capital pour nous. Donc il y a aussi les entreprises qui nous entourent. La plupart des entreprises emploient les étrangers. Maintenant, ces étrangers doivent être identifiés s'ils ont des permis de travail ou des permis de tourisme, que nous sachions que parmi les entreprises qui sont sur place dans notre entité, dans telle entreprise, nous avons tel nombre de résidents, de quelle nationalité, telle nationalité. Loko la sécurité Ezeli Kamboya Motonyonso, gouverneur intérimaire Martin Kazembe, a bâtissé pour la réussite, il y a identification, il y a résident. Opération Oyo, Ekosunga pona etumba contre insécurité. Tolobi, Tiboko Yoka. Tozonga na Kinshasa, mingi penza na commune ya Kisenso, wapi honorable Nero Mbungu, aebaki na kokambali yangani ya évaluation, ya 3e trimestre pour na complexe scolaire Mama Pemba 1P2, wapi apesi ba orientation natina ete, ba école moderne oya commune ya Kisenso, et la qualité ya malakisi likolo. Na cadre ya suivi pe gestion rigoureuse nantina ete école tika la kaka na ba norme ya standard international visionnaire ya complexe scolaire Mama Pemba honorable Nero Mbungu akitaki na école moderne oizomi na quartier Bikanga na commune ya Kisenso jeudi 19 février 2026 pene ya promoteur ya complexe scolaire Mama Pemba 1 Rodrigue Mbungu pe promoteur ya complexe scolaire Mama Pemba D, Bobo Mbungu, Nabakambi Mususu, Bokiti ya initiateur ya fondation Nero Mbungu, ezalaki pona kosala évaluation ya premier trimestre. Elongo na délégation na ye, Mfuma Banga Moyo, abandaki ya mbokosala ronde na ba différentes salles, pona kolandela lolenge malakisi ezali kopesama, na lolenge mosala ezali kotambola, kobetaka sete na propriété,
oyo ezali mutuya pona complexe scolaire Mama Pemba. Sima ya kozwa ba explication na préfet des études na oyo etali etamboli ya école, honorable Nero Mbungu asololaki na ba mama bazali na mukumba ya kotia propriété na école. Asukisaki mokolo na ye ya mosala na réunion na ba différents départements ndakisa ya maternelle oyo apesaki ba orientation esengeli na ntina ete complexe scolaire Mama Pemba etikala na esika na yango ya meilleure école. Makam oyo excellence abeng selibs pona réunion ezali lingi ayeba ndenge nini tozokotambola na direction na biso maternelle, surtout mingi ase bazaki mingi na nini opon effectif. Qu'est-ce qu'il faut pour remonter effectif, na peut garder bana bazalaka toujours na nombre moins élevé. Mfumu wa banga moyo asololaki pena bakambi ya ba différents départements techniques lokola ya électricité, mécanique générale, coupe couture, construction pe misusu na bango pe lokola ataisaki vision na ye pe alandaki na bokebi ba rapport ba pesaki ye. Initiateur ya complexe scolaire Mama Pemba abeti sete na kobate la qualité ya malakisi likolo pe école ezala toujours attractive. Na ba atelier moderne o ezwami na o esika esengeli e profiter na bilenge ezala ya ba école mosusu elobi honorable Nero Mbungu. Ezalaki bongo réunion o etalelaki ba département nyonso esalaka pratique na atelier électricité, mécanique, électronique, coupe couture na construction. Nde tozalaki na réunion na visionnaire pona ko remettre biso ba 10% oyo a pesa biso na tango bana bazali ko participer na atelier. Nde yango lelo ayaki pote yako kabongo ko pesa biso mbongo wana oyo tosalaki na bana na trimestre moko. Yango nda pesi biso pe mwa mayele mususu toko salela pote to benda bano mususu bazana nuko hésiter ou bien ba parents na bango bazana nuko hésiter ko futela bana bango ba frère atelier. Visionnaire ya complexe scolaire Mama Pemba 1P2 azali engagé pour la formation ya bilenge ba koma mutuya na société pamba te lobby bango nde bakokamba mboka to lobby tiboko yoka. Basali ya hôpital général ya Kinkole batelemeli lolenge gouvernement ebi na kotika ba mama ya paka juma na établissement na bango ba manifester kanda pe basengi ete balongola bango na lombangu pamba te hôpital ezali pona ba malade kasi pona ba mama ya paka juma te. Bakomi biloko na wenzi ya bitula o ezali koluka bakilia na moins cher to bazali bato o basengeli na botosi pe dignité. Wuta déguerpissement ya paka juma na commune ya Limete lolenge bakonzi o bazali na mukumba ya kopesa batu bisika bakomi kotambusa bandeko na pasi soni pe mawa. Tozali na hôpital général ya Kinkole wapi l'État aye kotika ba mama ya paka juma kasi kotala pasi pe bizeli na bango o ekenda nsango Kinshasa mobimba basali ya hôpital général ya Kinkole baboyi basi oyo na établissement na bango. L'État azali na mukumba ya kobatela bato pe biloko na bango kasi gestion ya likambo ya paka juma ezoyeba na lisusu te soki ba prérogative wana bakonzi babosani tolobi tiboko yoka. Koma kola lopango na $1500 ya pamba kasi okofuta be $500 mosusu kolanda moke s'occupe linyo koma patron ba bus ya sika 00 km na ba moto ezali kopesa mana nyongo na président Ziko Mukanga. Yasika eye na quartier Mukanga 3 président Ziko Mukanga Makila Lumumba amemeli biso mapango na route rocade na commune ya Mongafula olingi okoma kolo lopango na route principale kobuka na tende komona ya Kinshasa awa na rocade terrain ebandi na $2500 avance $1000 ya pamba ozu lopango na yo soki olingi ozwa lopango na rocade mardi nyonso président Ziko Mukanga elongo na équipe na ye bakozala sur place na site esili wana te na quartier Mukanga 1 na commune ya Nsele
Opération Komakolo Lopango ezali kokoba na $1,500, avance $500 ozwi lopango na yo na quartier Mukangade na Menkao na commune ya Maluku. Esika paysage ezali lokola na Lola, mapango ezali kokoba kopesama na moins cher na $1,500, avance $500, kutu ya $750 pe ezali, avance $350 ya pamba. Olingi okoma patron, président Ziko Mukanga acheba moto ya dépune na Nyongo, $1,500, avance $500, ba moto ya 3 pneus pe ezali. Bongo ba bus ya marque Force ya Sika 00 km ezali kopesama na Nyongo na $30,000 ya pamba, avance $10,000. Pona ko améliorer vie sociale ya peuple congolais, enga bene vision ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, président Ziko Mukanga a sali plus de 500 hectares ya bilanga pe maziba ya mbisi pona ko laissa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi ozwa accès na ba avantage président ya ANUPTMC a Pesibiso, adresse ezali avenue Victoire numéro 42 na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na quartier d'Ilandos, na première rue Lumete awa na Ngumba, mokonzi Kinshasa, ba population bakima pe basundola bandaku kokamwa likambo oyo ezali kolandisama na bama ya mbula pe esengi na attention ya bakonzi. Bandaku ebeba, ba toiture kenda, ba porte pe ba fenêtre elongwa, misusu etonda na mai pe basundola, ezali situation ya quartier d'Ilandos na première rue na commune ya Lumete, mingi penza pene ya pont Onatra. Nyonso oyo kolandisama na bama ya mbula pe inondation ya rivière Mole oyo ezwami pene pe esalaka ba dégâts ya makasi. Ndakisa kufa ya batu pe kobeba biloko ya ndaku ya ndenge na ndenge. Bakisa pont oyo pona kotalisa ete population zeli konyokwa makasi. Likambo oyo esengeli na attention ya bakonzi ya l'État. Esaima aya makasi bandako ekoma koleka ti batol biloko ekoma okende bibembe batu bakufa kaka na mai oyo bosa donc bosa nyonso tu bokirele biso mai toza na pasi koto pasi asombule beti awa okangi porte na fongolo kimi essentiel lobi na tongo sombule sili omona ta lutu ata na fourchette TV kutu ezalaka esute poso sombi TV osombela ngomai ekiolaka awa eloko tosenga na autorité o basimbi bema ba trésor public ya mbongo ba travaux ya l'état baya kosala musala oyo bato ya population azokufa tala bandako ndenge tikali amona yoke elala na kati ya bar na bar onso babengani ya olala social pe na mboka na biso ezalaka te. Soki bato mosusu basundola bandako mpona kobikisa mabota na liwa, misusu batikala po bazangi esika ya kokende. Na boye l'État nde asengeli akota likambo yango. Tolobi Thibaut Koyoka. Bakongolais ebele bazali affecté na ba travaux ya botongi ndakisa banzela ezali kosalama na Ngumba mokonzi Kinshasa. Traitement na bango ezali malonga te, surtout likambo ya sécurisation na bango na ba employeur. Malgré makama makasi ndakisa liwa kobuka na pe kozoka bapota ekomelaki basali na commune ya Matete ba entreprise o bazali kotonga banzela na Kinshasa capitale ekolo Congo démocratique bazali kozwa basali au sérieuté mingi penza ba condition ya mosala pe sécurisation na bango ndenge bozali komona bandeko oyo bauti mosala kasi botala lolenge bazali komema bango na pau ya tracteur lokola ba fulu balingi kobwaka na ben. Bizaleli oyo etalisi bozangi ya considération ya basali pe bozangi botosi ya ba droit na bango esengeli bakonzi o bazena mukumba ya kolandela makoki ya basali ndakisa ministre ya droits humains ayeba na kolandela likambo oyo nokite akobenga mapona kosomba ba cercueil. Tolobi Thibaut Koyoka.
Muzinga di papa commando oyo asungaka population ya kokatisa mai ya njini na bwatu a encouragé bilenge basi pe mibali ya kosala misala ya maboko mpona kobikisa mabota na bango pamba te ye apona mosala ya bwatu pe asungaka libota na ye. Mosala zoba ezalaka te kasi moto ya zoba nde azalaka. Lisese oyo ezu mutuya na bomoi ya Samuel Muzinga pamba te wuta 1976 ndeko mobali oyo akomisa pusu musala ya bomoi na ye. Surnommé Papa Commando, Samuel asungaka na nzela ya bwatu na ye kokatisa ya batuma ya njili kolongwa nzenzalandu na commune ya Kisenso pe kokende na quartier 9P13 na commune ya Njili. Awa bana kelasi bateki to pe bakomelesan basali pe misusu banso bazwaka transport ya bwatu ya Papa Commando na 500 francs po bakatisa ngambu esusu. Mai oyo ezali mosala na ngai banda boki enfance na ngai na koli tina tangi nazongi na musala oyo poza bokoko na ngai naza deja doyen poza musala onga na lingaka yango to sunga ngai esunga libota esunga famille pe ba peuple o bavanda na nga pene na banzi bino bozomo na bato bazali. Samuel Mujinga o alakisi bilenge ebele musala ya bwatu alobeli pe na libaku oyo bakokoso akutanaka na yango na mosala. Bon, inconvénient na biso ezali batango mai etondaka. En tout cas, passe ekoma na biso. Passe ekoma en tout cas na formé bato ebele, bamisusu baza na bandundu na Kwilu, bamisusu baza na Kasai, bamisusu baza na Lac, pe na Mwanda bazali. Papa Commando asali pene ya 50 ans na mosala oyo kaka pona kosunga population ya pembeni tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live Sukiawa, tozalaki na esengo ko présenter bino wango na kombo ya équipe technique rédactionnelle. Totonzi bino botonzi kasi tika totombela mbotama ela muto joyeux anniversaire na Beyor de Mbumbu di Mukwala o azali ko souffler na 6e bougie na ya bomoi. Magazine Kin Live penga email papa Kadafi Mbumbu totombeli mbotama elamu Beyor de Mbumbu di Mukwala autorité botika la na kimia sima caméra ezalaki Fabrice Ebengo. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.